non akatia maboko ne bien-aimé dans le Seigneur. Quelle que soit la situation au traversée, bien-aimé, quel que soit combat, il va être Jésus-Christ est vainqueur. Parce qu'il est le lion de la tribu de Juda, le vainqueur de Golgotha. Merci maman, appréciez-moi que Dieu vous bénisse. Merci, grâce Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Notre rédacteur vivant. Nazoyoka retour donc à victoire soki koko ezali na yebite bomeka kosunganga bana na ngai bino ba ebozali kolanda na Facebook soki koko ezali bomeka kosunganga kozala malamu mingi. Notre rédacteur vivant, la main cachée puissant azanzambe akotikala nzambe na kosenga na mwana na ngai soki ozolandanga soko ozolandanga mwana na ngai soko ozolandanga okolandanga na kanisi Odette ozolandanga na kasi Jacqueline ozolandanga mama elali bomekana kotala puisque kokoso ezali mais zabolo amata kita alonga te puisque Jésus-Christ a alonga qui est l'an 2000 ans. Il est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissante. Na osenga la bana nanga ba ebozo landanga bosa langa elembo. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, Azan Zambé, Agotikala Zambé, Abonwanité, Zambé, Alelo, Yalobi, Alibela, Sekona Seko, Tozaki na Kokoso, ya son, Banana Zambé, Obosala Kamusala Wana, Bokokiko Signalenga, s'il vous plaît, Jacqueline Sokozo Landanga, s'il vous plaît. Bosalanga elembo naeba soki naza koyokana soki naza na kati ya studio na ebité Dorcas Victoire sokozo landanga soki nazo yokana kokosalanga elembo 5 sur 5 maman. Gloire au Seigneur tozano na kati ya studio na ebité Lali sokozo landanga soki ozo landanga Jean René s'il te plaît bosalanga elembo ekozala malamu mingi. Amen. Oh Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, Adonai, Jésus-Christ de Nazareth, tu es Seigneur, Adonai, tu es Seigneur. Bana Nzambe na côté technique toza na moi situation malamu te soki bozo landanga na ebité na tableau nanga na écran eza molili na zomone lo côté soki bozo landanga bosalanga elembo s'il vous plaît. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Ce qui bosanga elemboté ekozala impossible na kozala vraiment na ko risquer ko arrêter puisque na écran na zomone le côté na ebité na studio bosalanga elembo. Jésus-Christ de Nazareth est puissant, la main cachée maman Elali s'il vous plaît. Lydia papa nanga soki ozolandanga Sokozo Landanga Jean René, s'il vous plaît, Sokozo Landanga Jean René, Salanga Elembo, Marie de Jésus, s'il vous plaît. Merci Migi Papa José. Zambé Apambolayo, mon fils, que Dieu vous bénisse. Maman Elali, Zamba Apambolayo. Ok, Jésus-Christ Seigneur, na pesibino, ba shalom, Zamba Pambola Dorcas Victoire, Pambola Marie de Jésus, que le Seigneur vous bénisse. Merci Papa José, merci mon ananga Elali, Zambé Apambola Bino. Bana Nzambe ban soto za la concentré to komingonga kitoko zabola lingate. Notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant, Zambé a otikala Zambé. Yango wana bana nangai banso tozali kokende ko démarrer tango loyembo ezali koyemba lobela Nzambe no likambo puisque ezali loyembo oyo eningisaka trône na Nzambe ezali loyembo o nazwela ngo ba révélation ebele simananga kozala concentré ko adorer Nzambe na yango Nzambo apesi jinkutumbisha chama kanda fumuni vidia mukulu chirobu Nzambi mwipe mulami wani meme Nzambo wa iner avec Jésus. Zambu wa bikamwa, zambu wa basantu ni banjelu, tanikala meme chimu kutumbisha ni tumbisha ngani. Soki na pambolo te poko na lelo na pambola nani Nzambe, na kukosa likamboyo, soki yote,
nana koki kopesa bomoi soki yo te, nana koki kokangola soki yo te Adonai. Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas bénir ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu original? Celui qui a créé le ciel et la terre. Papa, si bisope manzambe, na katia mikakata na ba persécution na ba épreuve. Mon konzi na katia ba combat, Seigneur. Na katia ba déception, mon Dieu, mon roi. Na ba blessure intérieure, colossal, bisongolutoya. Tozwali lo banotolia, tobika. Biliana Bomo Izambe, les dieux qui parlent tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, les dieux qui sont de les reins, les cœurs, tu connais nos combats, tu connais nos besoins, Seigneur. Les plans que le diable est en train, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, mon Dieu, de mettre devant nous, Seigneur, les obstacles, Père. Oh, Shiloh, regarde comment tu es en train de nous sauver. Tala nengoza ko biki sabiso, tala nengoza ko kangola biso, zambo pesi biso pema, ebima ke tamboli biso na kati ya ba piège, zambe o bateli, mokonzi, zabola ko sala makita mabe butuna mo ipona biso, me yozo batela, na lobani ni zambe, tala bana no biso zambe en direct de 3, W Radio TV Bikamwa. En direct, mon Dieu, mon roi de Facebook, grâce Bikamwa, alléluia. Jésus-Christ de Nazareth, tu es Seigneur. Nous t'adhérons, nous t'élevons, Seigneur. Tu es Dieu, tu es Dieu, la lumière du monde. Les dieux qui brillent comme les neiges dans son trône, qui tâchent notre façon. Pourquoi ne pas t'adorer, Seigneur? Qui peut me pardonner, qui peut m'aimer comme toi, Seigneur? Personne dans ce monde, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, parce que tu nous as aimés, Père de gloire. Seigneur Jésus, depuis le premier jour. Voilà pourquoi, Seigneur, je t'ai toujours appelé le Dieu de Dorcas Victoire, le Dieu de Marie de Jésus, le Dieu des gens de Dieu. Tu es Dieu, le Dieu de Jean René. Tu es Dieu, le Dieu de Doudou. Papa, na pambolio. Zambi wa Mutombo Timot, Zambi wa Chantal Muchipai, Zambi wa Mbi Astrid, Jinku Zanji Kankutumbisha, Zambi wa Godefa wali tumbishib, Chilobu Zambi wa Tendelel, Tunkwamba Nudi Zambi, Tunkwamba Nudi Zambi, Chilobu wani Tungamba Nudi Zambi, Lekela Tumbisha Dina Dieben Kuzanjika, Lekela Tumbisha Dina Dieben Kuzanjika Fumu, Anikala meme chimwa kukulomba mkelengwani nindomba ngani zambuani tumbishibwa chilobo tumbishibwa nzambwa chendelela naza kopambola nzambe pambola bana nonyoso tu ya radio Bikamwa pambola bana nonyoso tu na mokili mobimba baye nyonso bazali nangonga o branche père bona kolanda yo papa to pamboli yo to kumisi yo to neto to lingolo bela biso papa Zambela ngai papa préoccupation na ezali tozala na sengo tozala na kimia tozala na sengo Zambela bomo ito tambola tête haute banguna na biso Zambela baki bakoya nzela mo bako palanga na nzela sambu na makita bango nyonso toko kweya te. Merci l'homme Galilée, merci Adonai. Nous voulons t'écouter, Saint-Esprit, ami fidèle, merci. Merci parce que nous sommes préparés par la servante de Dieu. Dorcas Victoire nous a préparés. Tu es là, Saint-Esprit. Nous te saluons. Soyez les bienvenus au milieu de nous. Parlez-nous du début jusqu'à la fin. Papa, j'ai prié avec assurance dans le nom tout-puissant. Na pikoli monokoranga masumu na boaki. Papa monokoranga transmettre quelque chose. Na bomoya bananote ensemble. Merci pour tout, papa. Nous avons prié avec assurance dans le nom tout-puissant de Jésus Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Zambe apambola bino na pesi bino nyonso ba shalom. Zamba pambola bino, Zamba pambolo Marie de Jésus. Soyez les bienvenus, maman. Zamba pambola yo na ba fatigue na yo e ultimo sikae. Toka sai tozala no lobi menza mama toza kinokaka. Na molimo tozala kinokaka elongo. Que le Seigneur vous bénisse tous. Mingi akolobezali te banana nzambe. Tozali kokende kowele langonga na biso epai nini tozali kokende. Tozali kopakata mbangu puisque papa sa telemi elombe sa telemi. Rabbi asa telemi elombe asa telemi. Bino boyebi kinga na benga ke elombe pona ebiki azali elombe. Azali elombe akotika le elombe mokonzi akokamwa nzambe na bomoy. Azali elombe mokonzi akokamwa azali elombe abongwanite pe akotika la jamais ko bongwana tozo benge tango nyonso butuna moyi tolobi Bikamwa na Bikamwa. Bana na nzambe to uti na batemi na biso ya kitoko mingi. Alobi le pardon c'est une puissance qui libère. Papa pesa ki biso tem kitoko. Nakasi toyoka ki biso moko bana na nzambe pendant 2 semaines. Papa loba ki na biso le pardon.
Alors, la repentance sauve et guérit. Oh, Yesu. Azamara mumingi mokoza koka makosi na libota na Yuda. Azamara mumingi ngana beta katoro ngana lwabi nzambe oyo. Nakoko kisaena nani mokonza koka mabana na nzambe. Toko kisaena nani pweta zali nzambe na momoy. Toko kisaena nani pweta zali moko kisina bilaka. Tozali koko base koko babana na nzambe. Tata lobi na biso lobi, il est là pour nous faire grâce. Alors que ya kela ki biso pona esengo. Akela ki biso pona bonheur. Yango na bana na nzambe na koloba nini nge mama na bino sans plus tarder. Nazala ngane loka koloba te nazo kumisa kaka ye pe kolonioso aza ko fortifier biso azo pesa biso liloba pona biso ko pakatana numbangu Dorcas Victoire mwasi na nzambe ekozamana mama otangela biso na mokanda oyo. Mokando ezali mokanda moko kitoko bana na nzambe yango de kotalisa biso nino ezali posala na nzambe pona tina na biso mama tangela biso mokanda na biso yango ezali nango passage obligé ya tango nyonso na mokanda na Jérémie 29 verset 21 bana na nzambe ezali malamu mosi na nzambe tangela biso na mokanda oyo parce que temi na biso papa pesi biso ezali temi moko kitoko alobi la pro engaye zambe na bomoy préoccupation ya papa ezali ozana esengo préoccupation ya papa ezali ozana kimia préoccupation ya papa ezali amono ozotambola tete ote balakiso na miso ya bato vraiment que ozali prince parce que yazali roi tondo na mokili ebengo princesse parce que yazali roi est-ce que ozali komérité préoccupation na ye yangwana. Et là, comme ça, la préoccupation de l'Éternel que amona yozo lelate amona yo na salaire à zabolote milelo simi na moto yakato kende gosha woko sepela mpela moko azali kuna ko kabambongo ya pamba bireme lelo suki abenyo yako yoka évangile yako kataninga ko sakola tataninga ko kwesa Goliath pona bomo ina yoko pusana olobi etumbae makamuni na kendo kakune koma lisusu ne touche pas ko kende bote e yanini wana nazana mimi no buka mokuwa ndeko nango buka ki mokuwa lobi la pesibino banso ba shalom bonjour je vous aime banana nzambe na lingi bino mingi yesu lingi bino mingi ko le kangai na bosana ki bonsoir ezali likamba bakoko tata nyonso oyo azali wana ngonga oyo koyoka mwasi na s'incliner liboso na yo Zambe nanga pambola yo bien-aimé bande ko ba bolingo Dieu a programmé à prophétiser pour le bonheur et la joie et la paix. J'ai mis devant toi la vie et la mort. J'ai mis devant toi la bénédiction et la malédiction. Alobi choisis la vie. Tata lobi choisis la vie. Parce que bonjour tout n'a beaucoup de questions. Na kosanga les choses kala la wani meme kamuna machi wa uteleja. Jin kwanda muna walu konkuru ebulu vuwe la mwanani. Uti kubushima uti muteleja kala la wani. Jimuma ni zembu idi koko. Uti muteleja. Pikalo koko izembu to keba groupe wa moteur. Temesha chikolu kolusha bicha ordinateur. Uteleja bimpa kala la wani meme. Kalala wa muzem na ibaki tata na yo tata na zaki grand prêtre fungola matoyi mwana nango yo kangoza la mbujimai na ibiko za capable même ya groupe l'étranger Pelisa Hollanda kalala wa muzem bande ko babolingo mi tune zo kwe ya mingi bana na nzambe bako tuna nga mama je prie nuit et jour je suis en train de gêner mais pas ni maman vie nangezo changer te pourquoi je suis en train de souffrir bien-aimé. Ozo souffrir pourquoi? Ozo souffrir. Est-ce que Nzamba sala ki opona passe? Préoccupation Nzambe yali pona yo o souffrir te? Yango la moisi Nzambe donc victoire de la biso Jérémie sur la biso Jérémie 29 verset 11. Ça c'est la bouche autorisée de l'Éternel. Ce n'est pas Mama Kalanga. Toyoka. Akela ki opona passe. Akela ki opona nini? Passe wane uti wapi. Tata na yo, mama na yo. Bakoko lo tobo ite papa na yo akoko de la zeki pene le mbaba lelo yo komone la passe bien-aimé mais le sang de Jésus a coulé le sang de Jésus a coulé sur la croix la Bible nous dit son sang coulé sur la croix
Dorka Victoire nyonso eza na kati ya studio mami. Le sang de Jésus makila na Yesu ekweyi nekulusu po yo limbisama, po yo sikolama, po yo kangolama esopani qui a ofele to futa qui a tapata à mon côté. Mais aujourd'hui pourquoi nos vies ne changent pas? Ta vie et moi ne changent pas. Pourquoi la carte à souffrance? Le Seigneur a prophétisé, Maman Grâce, Oloba Kinabiso et bénédiction. Maman Grâce, Oloba Kinabiso, Anéoyo, c'est bien bon. Mais pourquoi Netokoyoka? Moi, si Nanzambe, je l'abiso yango, Namokana na Jérémie 29, verset 11. Marie de Jésus, Maman Zamba Pambolayo, Tozo Kene Maman, Okozwe l'abiso, Proverbe chapitre 4, verset 10. Toyoka, Oyo Zambé Azakoloba l'abiso. La préoccupation de l'Éternel. La préoccupation de Dieu pour nous. C'est les enfants, c'est quoi? Toyoka. Merci maman, Kopesta Maman Loba. Aujourd'hui, Jérémie 29, Tobani la verset 11, n'attend au nom de Jésus. Car je connais le projet que j'ai formé sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen, maman. Boyoki, bana na Nzambe na kanisi boyoki déclaration ya Nzambe na monoko na prophète Jérémie, son serviteur. C'est ça que moi j'ai toujours venir ici pour vous transmettre. Alors vous me verrez au travers mes serviteurs. Je n'ai jamais moi prophétisé l'échec. Bande koma bolingo na tande la kabino na lobi échec ezali pa na moto yo akeko servir zabolo. Bana na Nzambe échec ezali pa na moto oyo akeko servir zabolo. Moto oyo azali na Nzambe, moto oyo azali na Nzambe bana na Nzambe, moto oyo azali na Nzambe lokola sikoyo. Azali Nzambe ezali mona na Nzambe akoti na radio, ezali oyo azoluka Maman Grâce lokola magicien te. Ezali oyo azoluka Maman Grâce lokola prophète te. Moto oyo azali na nkembo na Nzambe na ngongo oyo akozala concentré koyeba ke oui na moment oyo ezali moment biso bana na Nzambe tokaki lobi mama lobaki akobanda na 22h30. Maman malaki akobanda na 22h mais epesa kanga trouble tanazomona ngonga o mwana na Nzambe nyosa koki kokota alanda Nzambe. C'est la parole de l'Éternel qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit et c'est la parole de Dieu qui sauve. Mais mutu nyoso oya Yesu sezali na benga Maman Grâce alobelanga likambo moko na bika. Mais c'est grave, bien aimé, c'est grave. Papa lobi na biso, c'est la parole de l'Éternel qui libère, c'est la parole de Dieu qui sauve et c'est la parole de Dieu qui guérit. Mais ce qui est comme Maman Grâce ngo comme c'est le quoi magicien et la grave, bien aimé. La Bible dit maudit à celui qui se confie aux hommes. Maudit Papa Machakamote. Mais alobi heureux, sois béni vous qui se confiez à l'Éternel. Bana Nzambe na kosala effort. Lobi dimanche na kotatole la bino ma vie à moi personnelle privée. L'homme qui était mon mari. Oui, laissez-vous. Vraiment, en tout cas, je vais vous parler ça. C'est lui qui était mon mari. Oh, Zalaki Mobali Nangai. Adolphe Panzo. L'homme de Dieu. Ouais, le bac n'a pas maman. Parfois les aventiques sont bons, hein. Au quoi qu'il y ait des bobines, moi, mon cœur, yembi, mon cœur, mon konzi, c'est peli. Tango yo kumbiba. Diplôme nanga na komi mo konzi. Bande koma bolinga bi na komi mo konzi. Un technocrate, ingénieur civil, technicien, 5 doctorats. Nzamba tangisi kelasi awa na poto mwana famille pauvre. Azui a pambolami melikolo ya sopana. Kowele noki kotika Nzambe a changé maloba Nzambe lobi tout pouvoir vient de Dieu. Mais bien sûr, tout pouvoir vient de Dieu. Tozana droit ya ko respecter ba konzi. Mais ça te tinda moi suna ki ndokata dans ayembela moto po yo mata. Lobi akoma abi mama osenye kama kamomi bale senga tatana kama kamomi bale hein soka kokota PG ya SNEL ou bien ministre ya énergie. Vous vous rendez compte, c'est grave.
Vous vous rendez compte? Alors, Atchangata PDG. Atchangata PDG, ya. Atchangata ministre, ya. Donc, Kende Kobine la moto, Koyoka. Kende Kobine la moto. Si ko lelo zo souffle, au simba ki wapipo yo mona kembo. La pesa bino ba passage ya webele ndenge zamba zoloba. Ku faisons kota na kata bombo na biso potozo ke no fuka mela ba grand. Il n'y a qu'un seul grand oyo ko fuka mela bien-aimé, Jésus-Christ de Nazareth. Paris de Jésus toyo ki mosi na zambe doka satangeli biso mama, maloba na Jérémie prophète mombu na ye na 29:11. Mais mama zoela biso proverbe 4 verset 10. Bien-aimé fungola matoino malamu yoka. Nini onzamba zolo bela biso. Boka ki mo témoignage à mon cousin na pesa ki lobi ya bana basi omi balena Brésil. Na mona ki mo bénédiction et maman nazo voyager na mama kalanga mona zai toso kende na Brésil. Nazo voyager na mama kalanga mona bino boko kende mama kalanga mona mutsa batonaliste te boko kende te ala biso to ko kende. Na panza ki sango na quartier et puis mi balé. Boka ki oyo wana j'ai mis devant toi la vie et la mort, la malédiction et la bénédiction. Mais bazala ki bi balé, pourquoi pour na ki nini la mort. Et quand cette femme-là est rentrée, sa mère est venue me remercier. Combien de personnes il est là au pesa melesi pour la souffrance, misère à bon moinayo. Mbongo ye kuna bako kabola masamune ye kuna bindo ye kuna bindo aye ako sanza mbongo soko pesi 10,000 azongi selo 30 bato basopani balobi etumbaye na kena bonga okende ki bindo amela ki franga nayo asanzela ki plusieurs fois wapi vi bien-aimé wapi vi na betela bino ba témoignage ya bindo na betela bino ba témoignage bana na Nzambe ya ba masama na betela bino banini ya ndenge na ndenge malobe bele na betela bino ndenge ni zabo la so sala bandeko babo lingo botika ko déranger toza déjà na kati na radio bien aimé kota na radio to si to décoller toza na kati ya radio botika ko déranger Nzamba ko sepela te ezangonga ko benga te mama Sidoni na moni yo mama na yebi mama Sidoni soko za na musala soko za na ndako na yebi situation na mama komela kingo za na dénoncement tika ko benga siko puisque lilobe bandika siko mama Sidoni zala concentré ce qui nous va permettre les kota to dénoncer c'est très bien c'est pour la gloire de l'Éternel mais ce qui le loba to boko ningana bolingika kokota po bo dénoncer diable bolingika kokota po bo glorifier Nzambe parce que boyoka ki liloba na Nzambe. Nous sommes tous au bino de bo benga boza bano bo mataki na ngomba bo dénoncer ki diable mama na biso à Château Rouge na moni yo komi tungisa te mama Jésus Christ est Seigneur toko peso maloba mais toyo kana liloba na Nzambe parce que liloba na Nzambe ne mtesimba ki opo tatolo sala ki mobile et aujourd'hui ton Dieu il opère dans la vie de ton mari maman Jésus Christ vous aime beaucoup moi aussi je vous aime maman problème ezalité toko pesa yo maloba oyo kanzambe mais na ko sepela mingi mameza mokola lobi parce que mokola lobi nde mokolo to témoignaka gloire au Seigneur lelo na ko sepela mingi na bato bakoya a kokota pona ko sambwisa zabolo parce que lelo ya la mokolo na biso ya intervention rapide yango wana lelo to lingi to la ki sa préoccupation de l'Éternel dans nos vies. Préoccupation il y a précipitation mes amis, préoccupation divine de Dieu dans nos vies, dans nos âmes, dans nos corps, dans nos projets. Préoccupation de l'Éternel dans nos foyers. Et pourquoi pas dans nos foyers? Puisque c'est ça, la première bénédiction, c'est le mariage. Pourquoi pas? Sa préoccupation dans nos mariages, dans nos foyers, dans nos familles. Alors, pour la paix et la joie, quand Dieu voit comment on souffre, comment on est en train de souffrir, l'humiliation terrible et les blocages, chez Cérès et aux misères, mais à Kolélat. Habitala au ceux qui a yébaki qui n'a pas pour n'a pas sauté. Alors, habitala au ceux qui a yébaki qui, ma camo y'a souffrir parce qu'il y a comme on est à l'égalité. Mais la casse de Kolobani, banana Zambé. Moi, si Nzambe na pression maloba Marie de Jésus, Proverbe 4, verset 5.
verset 10, s'il vous plaît, maman. Merci, maman. Totangi makomi bana nzambe na mukanda na Proverbe chapitre 4, tout dans verset 10. Totangi na kombo la Yesu Masia. Makomi le bibo. Alléluia. Écoute mon fils et reçois mes paroles. Et les années de ta vie se multiplieront. Alléluia. Alléluia. Alobi mwana nangai yokanga. Yokanga nzakumba. Alobi yoka mama kasangate. Non. Alobi teke yoka mari de Jésus. Bien-aimé nzambe ba yokanga mwana nanga. Soki okoyoka malako nanga nzambe onga na memeli opona bomo inayo lobi okobika pe okozala moto. Oyo kokota lobi je suis Seigneur. Toujours le bakangote. Jésus-Christ est Seigneur. Notre Père est vivant. Aman caché puissant. C'est bien bon. Il est Seigneur. Ce qui ne va pas pousser ni bataille na kati ya bomo ino ba kokuta ke il est Seigneur dans ta vie. Tchotchen. Aïe aïe aïe. Ceux qui balobi lelo ba poussa na ba ya et pas yo zali bien-aimé pozo ganga Jésus oui bien-aimé je confirme il est Seigneur. Est-ce que bala kokuta vraiment que confirmation que il est Seigneur dans ta vie? Mais toyoka une recommandation solennelle de la part de l'Éternel boyoka préoccupation na toyoka ngana na mingi akolobati Maria de Jésus, maman, Lukela Kabicho, Esaïe 65, Tokotanga verset 21 à 23. Bandeko babolingo toyoka, ndenge zambe posana ye ezali, amona kabicho, toko, bandeko babolingo, et c'est passé. Asa la posa mona bicho tozo fuluka, on vendit très bien à banana yo, banano bazako prospérer kitoko on vend kitoko na kati ya coupe na yo on vend aux ali heureux bien-aimé aux heureuse oh Shilo Jésus-Christ est Seigneur nzamba pambola yo papa apambola yo papa na ngai ze José nzamba pambolo papa Tchotchen ndenge zali bana na nzambe Seigneur azako beta tolo tango nyonso tanga otala biso bana na ye mafutane komona na santé kitoko mafutane komona na paix ya joie ma c'est bien mwana na nzambe azali moto yo tango azoleka bisika ya koleka ya komarke bisika ya koleka sola kitoko kotikala bisi bandeko babolingo ezali te oleka wa mombondo zonga mombondo alobi soki okoyoka nga lelo nga nzambe ngai malako nga na koyebisa eza pona longue vie mais botala mwana mwasi bazaki mibale na Brésil mais moko oya tosaki nzambe alobi o secours alobi na mobali wana alobi te na boyi nayoki osomo na boyi mais bandeko nga na tiaki bango lito ezaki bango mibale mais oyo mosusu ebisenga bitoye toye na mboko nga na bampela moko bo o keso bokutani ne pas mama no asepeli libota no esepeli o sepeli o mais mwana mwasi ami sopanaki alobaki nga na kende famille nanga paseleki bokoka tango ya na franga pesi mama na eti na biro na mama kalanga wane mwasi mwana Zaire zamba pambolo mama monfuku abi mama na pambola mi mwana nanga zongi ndenge mwasa kende ke bokilaka bokoka alobi nanga polela alobi mwana nanga kende ki bokilaka bandeko babolingo eza pasi ngana kritikaka te na fingaka te ba mama ba mongo mawa mingi bandeko babolingo je vous parle ce que je sais mawa mingi amona mama mongo moko ta résultat banga mama kalanga kamuni no mwana nanga yo kumbela ngai bo une semaine e bandi boni ou jamais mais mama moko ya muswahili akanga kiliputa alobi mama yo ko bimisela nga mwana nanga te e bandi boni mikolo misato ngana mwana nanga te na yake ako sekisa nga o sekisa kinga ilobi melelo na yeko sekate ma fille donne-moi mon enfant donne-moi mwana nanga leo njo leo unipatie mtoto yangu niende naye sitamwacha leo mama umupatie niende naye iko mtoto wangu aiko mtoto wako mama karanga mwana zai niko na kurespecte wewe uko dada wangu attention unipatie mtoto wangu nitoka hapa niende ukana nitumia basoda juu mama mtoto wangu abibilinga ya mwana nangayo me mama Mungu aya lobilo sako mama mama mwana nanga ye na franga
Mama na pesoni mama karanga et moi au fuko aye nango na simana nangote mama côté pour na flatter elle 1 million. Bien aimé, laissez-moi vous dire yoza 1 million te yoza ba milliard te. Oza 1 million te oza 10 milliards te oza 100 milliards te ozali ba milliard ya ba milliard ya ba milliard. Lelo ba toto ko ka ba riche ba biso lelo ba lobi moto wana ya kati Afrique ya Amérique wana komi mokonzi aza millionnaire. Ye wana baboti na mamati na mwasi aboti ye. Mama tata wana millionnaire wana baboti ye na nani na mwasi lokola yo bongo mwana yo yakoma bongo te millionnaire te mokolo moko nani te. Landeko baboli ngosuko boti mwana no loba na mwana no loba tata na lingo koma millionnaire. Yo kendo teka mwana no pona mili jomi. Ya dola ata mili kama etumbaye. Tel pas ton filelo yango bandeko babolingo. J'ai mis devant vous la vie et la mort, la malédiction et la bénédiction. Alors vieux nzambati na kati nanga et malédiction ya tsheza bandoki balokangate. Vous êtes sûr? Mais ndoki aloki oponi po mikabe pa ndokiti. Si la maman a vu dans le bel 19 ans que j'ai expérimenté. Moi je connais les secrets parce que bandeko babolingo la société c'est un système. Pas organiser les lignes de moto pour c'est qu'elle est côté un système bon fandi dans un endroit beaucoup sur la beaucoup ça là projet n'engo ko na bureau na yo n'engo ko na chambre de posali médecin et pédiatre peut-être aux ali cardiologue peut-être aux ali je ne sais pas aux ali babenga bango ba spécialiste basé bien ou un spécialiste pour na côté anesthésie ou sous un généraliste ou sous un spécialiste pour na cerveau pour na cardiaque pour na mususu ba psychologue mutuna c'est ça la sorcellerie batemo bakuta na ngonga moko bien planifié bakuta la bakosolola ka bakata kamoto kuna te okata papa boza le ba misuli eza bako planifié moto wana soki ba calculer ye ke ya kola le bembe donc cela veut dire bako sala makamonyo sona moi bako sala makamonyo na nzoto na ye nzoto ngo pepo ndoki ya seme ati eloko na katino fo yo ya na nzoto yo tikela ndokolobi kamatanga sasanga. Ils étaient deux mais moyo kaki l'autre kene ko tika basasi betango basasi balakisa ke bazoki si epota au moins moi ça ya beli akufi akoti cimetière balakisi epota naza moi si mo benginga abi maman je n'arrive pas à comprendre je suis grave. Sans vous mentir, maman n'a quoi qu'on y bisoté. Mais na bengo na kuku po na yebisayo. Maman n'a kutana ki na mondele moko na ki kaka ko hésiter. Alandinga trop plus de 2 mois. Alandaka, je cédé parce que j'avais besoin d'argent. Mais ma soeur, la servante de l'Éternel m'a dit à solo. Depuis na cédé moi na mondelo yo zo na mama ya liboso. Kaka mokolo na cédé mondele wana zoto. Et on dit na mondele cigare, ceux qui cigare te pipe. Donc bimana biso, to kinde na biso, allez singa moi moke, suka lo bala makamona ngana baneka je peux te donner ma bouche mais pas là-bas. Je peux te donner ma bouche là-bas. Donc tu m'as bête maman a coupé ses bouche. Et tellement tchenga bokoka. Si tu bino ba mama ya Congo kuna o. Ba mama boloka yo. Ba mama ekolo wana kaka mwana yo akuna na poto kende kipambate o nga mama nona kokufa wanzala bako se kaka penga koloba yo mwana nona poto mama pe olata kitoko te mame tindelanga perikyo tindelanga liputa o ya sipere tindela asala kamosala ni po ke no dikitaka eba biloko wana nyoso e bongo mwana kwa na mondela ndokite azabolo une femme mariée elle a cédé son corps à cause de sa mère. Alors bien on a polé la vie mais na tout nyanga bi maman o sala mobali non mais quoi isami ndengeni et puis tant on est aux cause okene la moto na mondele bo solo la kali akamela kaso ino o pesa kika mbanga kuna te kamata mbanga kuna yo bite so ele ki memi na kuna eloko bato bako kama bako bande ko babolingo ba mari de nu ba côté la yo na vie à cause ya so ina yo bien aimé okoki kokamata soya mobali to yone bo sangani te bo tumbimbe kate bo balani te okutani ne kabo po akoti sur la vati kamata mais la soine depuis quand okoko mela soina mwasi ote bandeko potango yo komela soya moto komele mobimba mais soki ba mela ki ona ndoki o transmettre bon mo pa nan transmission ya lole mona soyi
bande ko ba bolingo mwana mwasi alobi mama na ngai ye moto momeli pipi na ye le mbala mosusu nakutana ne na pipe mbala mosusu me mama mokolo nga na sede nzoto na nga butu mobimbo nga nalalaki na mbeto na mobali na nga kaka tata wana komelisanga pipe komelisanga siga tien na bandi obenda pipe na bandi omela pipi na melango butu mobimba bo oyoka likambo oyo lelo ye wana maladi grave na Brukumai grave bien aimé grave mundela zo bana bi mais comment viens ya lo bina ya wapi atala moni bana basi ndenge mundela kangi bango ya couleur nyoso ya modèle nyoso bakangami bibi vada wana abi yakayo ngana ya abundani mesiko ye wana bande ko babuli akoko kangata misu tsa nga sala watala mo mundela wa bane mais je t'attends ici non akolo ba mundele na ye bandi bomi yo kanganga ndenge kangi bana basi wala ngano likamoni abi yo ngali kamoni bongo franga nanga alors remets-moi mon argent. Si quoi qu'on va dire maman grâce franga wala le carapesi ngo mama tongo etani nga longoli ka 400 €. Nyo se dit na tindeli mama lobi mona na ngai mama koti na kati église akiotia akope sa témoignage. Bien aimé, vous attendez? Hein? Vous m'attendez? Alors maman tele makope sa bi bande ko mona nga banda kenda putu na kolela nsoka ni mona nga ko bongisela nga yo. Mais pasteur olobi nini? Parce que la bien vanga la maman katana nous dit okoyoka yo moto mona ka passe le bien tumbaye na ninga bako pesa ba 1000 €, bako pesa ba 1000 livres nga kaka moi 20 livres 10 livres bokoyoka balobi na tata wana o tata alobi tata toma alobi mama ya liboso bimisa na no 10 miambe bongo yebisanga 10 na lolengo wana ba pesi 1000 ata basala appel moto lolengo wana franga origine franga ndingo na pesi 1000 na yo moto sana 10 ya moto ki ya propre sengo na nzamba ko pesa nani apesi te bien aimé les impressionnistes mensongers telo ko lelo mimoke na fona ko kana kana mama karanga mwana za po anilite ya ko tambola na sherukia boye nani asali mo vantine ka po ya mbaki ngape na ko luko yanga oko luko ya me yo kendo luka marabu mo ya ndoke silita sengyo suki na manzaka lobo ka oki kwa oko mi lokwa muselekete po yo ke pa prêtre ni oko kalikambo tele lokwe bomi biso bande ko babo lingo nzamba lobi zila nzamba lobi mwana nanga zila o alobi ngana tata na o toute la richesse m'appartient tu veux être heureux boyebi combien de millionnaires o ba na franga balala pongite face drogué na butu toyoka recommandation tata ngana ngana mingi akoloba te Marie de Jésus kama télévision Ésaïe 65 verset 21 à 23 toyoka bande ko babo lingo toyoka recommandation de l'Éternel boyoka soucio za bazalango préoccupation monero itata zali nango préoccupation divine pour nous ses enfants tolanda mwasi na Nzambe. Merci maman totangi makomi bana na Nzambe tozana mokanda na Ésaïe chapitre 65 totangi verset 21 à 23 totangi na kombo na Yesu Masiya makomi le Bible. Ils bâtiront des maisons et les habiteront. Ils planteront des vignes et en mangeront les fruits. Alléluia. Ils ne bâtiront pas de maisons pour qu'un autre les habite. Ils ne planteront pas de vignes pour qu'un autre. Maman, moi si dans Nzambe, sukana nwana boyoka. Bana na Nzambe bokoka moi si dans Nzambe. Zakomba lobi bano yo ya ngai. Okokata bilango kolona masango yo kolia masango no kolia nguba. Amen. Alobi yo kolia manyoko ya bilanga na yo ya motoki na yo moto mususu ko wana te po apia yango soter akozala te. Tango ya pesio ba million ya ye na kata maboko na yo moyibi akoya ko yibate. Libala na yo nani akoya ko yibo ute pa ya Nzakomba. Bien aimé bana na yo nani ako simba bango alobi bilanga na yo kolona mbuma yo kolia mbuma yo ko sepela onyo surtout yo ko sala eloko na yo nyo surtout territoire na yo ko conquérir territoire na yo nazo misolo maluba mwasi na Nzambe. Amen maman. Ils ne planteront pas de vignes pour qu'un autre en mange le fruit. Alléluia. Car les jours de mon peuple seront comme les jours des arbres. Et mes élus jouiront de l'œuvre de leurs mains. Alléluia. Ils ne travailleront pas en vain et ils n'auront pas des enfants pour les voir périr.
car ils formeront une race bénie de l'Éternel et leurs enfants seront avec eux. Amen, maman. Alléluia. Marie de Jésus, n'a pas sur moi 2 minutes, maman Ranga. Mais quand on a fait la biso poké à l'île, maman, que Dieu te bénisse. Amen. Nzamba pambola yo mwasi na Nzambe. Bandeko balingami bozali kolanda biso bipai nyonso bana na Nzambe to pe bino bai boyoki biso mokolo na lelo, mokolo na liboso boyoki eloko nini o mokonzi abongisi o papa projet nini, préoccupation nini o Nzambe na lola abongisi po na ngai na yo bien aimé. Makomi to ki mwasi na Nzambe ko sakola tozo mituna mituna tolobi tokokende wapi tokosuka wapi tobandi boni eloko nini Nzambe azobongisa pona biso bien aimé toyoki mwasi na Nzambe apesi biso makomi atangeli biso makomi ya motuya asakoli biso de la part de l'Éternel mokonzi alobi azana ba projet ya bonheur ya joie ya prospérité pona ngai na yo mais ndeko molinga mikati na nkolo likambo etuti motema na ngai eza omwasi na Nzambe alobi tokobelelaka mokonzi butu pe moi tozoganga Jésus Christ Seigneur tozobela tolobi nzakomba aza mokonzi aza mokangoli aza mosikoli bien aimé likambo motuya pe motuna moneno mwasi na Nzambe atuni yango nde base bien aimé parce que soki bayebi pa yo ozali soki babelemi pembeni na yo soki babelemi bipa yo salaka bisiko yo tekaka ipa yo salaka mosala bakokuta Jésus Christ Seigneur na kati na yo bien aimé wana nde motuno esengeli nga na yo tolala na yango ndeko molingami o mituna o ganga okobele okobondela keso soki babelemi soki moto yo zobela Jésus Christ Seigneur aye pembeni na yo akomona ete na kati ya bomo na yo yaza Seigneur bien aimé esengeli to mitala malamu Biblia obinde ko molinga mi moto afandisi Yesu na kati ya bomo na yendenge to mwasi na Nzambe oti ko sakola yo beleli Yesu oza ko beleli butu pe moi o vandisi na kati ya motema na yo o matina ngombo sakoli mama o sakoli o sambwisi satana ndenge to ki bande ko na biso ko landisa mala makambo kitoko mwasi na Nzambe me ki biso bi la repentance sauve et restaure bien aimé yo se repentir sincèrement aux restauration na kati ya bomo ina yo bien aimé yo moto ozwi restauration bibi elobi ya okolona mbuma oloni nzete po lembuma na yango otongi ndako pe ovandi na kati po restauration ekoti kati na yo sima na yo kotatola kobimisa bosoto Nzambe asauve yo arestore yo bien aimé bo Nzambe fandi maloba na Nzambe ozoka butu pe moi ekomi bilei na yo ekomi bilamba no ya kolata ekomi nzela no ya kotambola ndeko molingami na Nzambe ekomi lua na kati ya motema na yo yambo na yo za décision o consulter Nzambe au lieu consulter ba grand au mwasi na Nzambe oti kolobela biso bien aimé dans le Seigneur masi ya mwana pate alobi makomi tozali kotange kokokisa manakati ya bomo na yo bana na yo bakopambola mandenge mwasi na Nzambe alobi nani akosimba bango po yo bomo na yo bomba mikati na Yesu po yo bomba kati na yo po Jésus Christ aza vraiment Seigneur na kati ya motema na yo aza nkolo yo tosaka nkolo yo tambolaka na ye nkolo yo consultaka poza ba décision bien aimé okolonelanga na yo mbumeko bota ya kitoko wana bana na yo bakozala bana ya kopambolama Nzambe akosimba bango po yo simbami na Nzambe makomi obi baso batalelaka Nzambe na mokanda na prophète makomi baso batalelaka Nzambe Nzambe aza appui ferme po na bango pe bana na bango bakopeli yango ndeko molingami okolona okobuka okotonga ndako okovanda na kati Alleluia ndako bakoloba oyo eza mapamboli eza misala ya loboko na lumière na banso bafandisi na kati ya mitema na bango. Dieu te bénisse maman. Zamba pambola yo maman. Amen. Yang nazongiseli yo maloba. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, la main cachée puissant, l'impressionniste et mensongère, les diables. Alobi tala biloko nyoso yo. Alobi Marie de Jésus tala biloko nyoso soko sepeli na ona opea yo. Soko sepeli singa na kopeso biloko nyose kokoma ya yo. Nzoka nde lokuta. Zabolondoki. Zabolondoki akobenda yo po aboma yo. Bande ko babulingo. Mama
boyo kalita tolina ye azala ki spécialiste ya komela biberon mais boyo ka objectif ne ya komela biberon tata surtout ba tata wana balinga ba mela biberon bo basa oya bango biberon balengela kaka mwana mela mama na koya suzi oza malamu na koya ka wana mamo melanga mwa biberon na ka mwa pepele oya sir bakomela yo be bakomela biberon okomona moto bakomela biberon kamati atali mutu nelonga lobi nzambe abaloli biso lokola moto abeli balala ndeke alobi okio nakomi na lola nzoka nde moto akosepelaka nde kufa lobi nakokota na cimetière soko oyebaki tata ki okokota na cimetière misu wana yo baloli wana soko oyebaki ke elengo ezali ya jetamene au cimetière nalingaki ye mingi congolais wana ya Brazzaville tout le monde est cadavéreux tous les présidents cadavéreux les papes cadavéreux les généraux cadavéreux laissez-moi je vais te donner 1 million non je vais t'amener je t'amène au cimetière arrêtez Korobiare, arrêtez, je vais te donner 2 millions. Non, c'est trop tard. Je t'amène au cimetière. Il faut pas m'amener au cimetière, j'ai de l'argent, j'ai beaucoup de l'argent. L'argent est là. Je vais te donner Korobiare. Non, c'est trop tard. Je vais t'amener au cimetière. Okoloka. Bande koma bolingo alobi tout le monde cadavéreux, le président cadavéreux, les papes cadavéreux, les papes de Rome cadavéreux, les VA cadavéreux, les militaires cadavéreux, tout le monde cadavéreux. Mais on est zazabolo. Mais on peut pas nzamba na kisibiso kufa, ceux qui kufa lelo ba de konzoto, et kufi memoli mote. Penzoto ngwa va kufa wana mokili tata. Tata Boko ka témoignage à moi la moi so nako bondele na bi mama matana ngomba oya likambo suka ngana na bi mama ngaki na ndela lo bureau pour moté mekita boyo ka spécialiste ya biberon na batata mi bale ba boy moi c'est ba boy basi na bango tata po nini papa likambo na bi mama moi si mo bimba tendresse la katanga betumbai tendresse ya nini albi mama moi si na ngata mokolo mote amelanga amela yo nini tata lo ba fungola mono kote alobi mama kaso mo sala nzambe tenga bi oh mais yo ko boma libala likambo grave bongo yo lo baranga te fungola mbanga tata lo ba tendresse yo ko ruga amela nini o tata amelo makila pak te disa ok ngana sinebi lo kwa koloba na sali semblant amelo nini azangi o meloni ni tata makila bokata na bo melana na te mama na libanda ba komela kanga bi tata ba komeloni lobali kam tata tango tata lobi nga akomela kanga libanda ba ko sala ngadi kam na mo ngana zui mama oyoki mwana mwasio na kende pe su sepe musute ya suki singati asuki sio na nini o tata pe sio ba milio asumelo montalo yes etondi diamant tableau rouge soki bleu soki kini etondi safiri naba asali opebo na bite mama bongo nza kombati ndenge biso na mokili pona ba montre wana kado yo koloba ka te likambo wana keli likambo lobi mama suka na momeli ya biberon soki achelo ko wana mama bando benda biberon e silio bongo na beli malali andeke na lobi tata likambo ko boma libala yango wana yo sambela ka te tata lobi mama bongo esali boni bolingo yango ndo wana te suka bonga ekene ko bale po nini etumbaye bomo nini bato ba détourner nzambe alobi semence ko kene nzilo yo ti ekomi esika bo eboti moto ekeli moto mais tata ya lobi oya ye semence miliki esengele le kakoto wana binde yango wana esengwa mokili boko kalikambo yo lelo tato ako changer basi asa changer 4 na tuni nga na lobi mama bongo sikoyo tata lobi okokoka lisusu makambo otendengeni abi mama tala monoko mama tala mbanga mama na koka lisusu mama matama mwana mwasa ko bandi bongo mona penza mbebo ako koka lisusu te matama likolo ya nini tata devie ye alongwe na
destiné à Nzambe à dévier. Ba tata ba maman, ba spécialiste Shilo Adonai. Bien aimé qu'on s'épelle ça mon bali, to qu'on s'épelle ça enfin. Na tche croix. Et ana mokolo mosusu. Et makamoto te yango boteta mosusu bana bazali na boy ko scandaliser bana mais to banda côté akango na ngonga mo to pesi to lobi na ngonga bona airboy ou bien moi conférence c'est ça quelque part batata et ça passe les lo batata moi ça so ko kasu te monoko ndana tout meni abi mama kine salinga lelo 2 ans monoko etikala bebo koloba nange etikala bebo tata no pesa mono na mama abotu ebebo abi etango na kinde ko tala bango batuna nga mendele no koma koloba mabebo nebisa bango ka ke mino bandana beli mino ah bien bonga kino bisa tata na boteni bande ko mwana mwasi ona ko kinde bisa tata ya boti alobi tata na komi bo mbanga bona mwa lolemo kilo boye parce que biberon na koma ki spécialiste tata na ko situkate. Et puis, les kamba, libéraux, karanga, maman, grâce kala, moutoye, na mona bikama. Ya olobe la tata nini, alobe la tata nini, ndinga na tata libala botinda kanga, yango le tika kan zero wana, nge koma kanga nde monoko, yango mbanga, kominga boe, mbanga, bande koma bolingo, tomoni mosali anzambe moko akote ya, alobi, tala na buku ndenge nzambe alobi likambo ngonde yango wana biloko mwasi eza mobali kulia biloko mwasi mobali kulia etumbae boko kalikambo bena na nzambe tala lelo to komi yo tala na mwana mwasi wana tikali libele handicapé tala salaire tata mo benga na koko mama pardon bonde la pona nga mama grâce na likambo yo te aka batata oyo bele la kande babiso yo ngelo ko esalinga bo ezali ankoro mama lelo mbula mi bale yango nako bunda bulelo kote futero mwasi ye wana sakimi yake nako kabakosa kinga babi azongi mboka nzoka nde azala Paris kuna asazu ya motoponga ya wakaka futere et bon siko mama kalanga na salani esali boni abi melikamo yote kabiso ya ankoro okyo bande ko baboni ngana tuni ya bitata esali pe boni alobi mama ngana beti ankoro 13 ans lelo biso toza bada liboso to teki ankoro pe to beti yango ngamo sina ngama mama nga lokola ankoro ko maki susko sila ko tenir tena ke ba komo kutanga na ba makambo belebele babio ba kisini ni yo melaka tale baby si yo tal tango ngala kati ankoro pe singa au revoir lobi au revoir yo bimi singa ankoro yo potikali te beleke bete bon bokoka tata lobi ankoro lobi nanga au revoir adie boko ankoro ko bisu motelo bano au revoir bokoka papa lobi likambango nini ankoro esali efuti yo nini yo alobi mama grâce ankoro efuti nga tebele kokobe yaka be okyo omoni zabo mais ankoro pesi ye malamu moto mata kita bande ko babolingo tala énergie paposo mati étage yango pe difade pe mate pe soko abi mama tike énergie ya kaka bongo siko tango au revoir olere encore le bini otiki ngana kende adieu bande ko babolingo c'est ça bande ko boyo kandenge nzambe akoloba na biso na kati na proverbe boyo kiango bien mokuse verset kaka moko 4:10 Yemwa nzambe poto vivre longtemps. Tous à l'efficace, tous à la solide, tous à la paix, tous à la joie. Tandis qu'on va bolingo millions la vie à motezali de paix joie. On va dire très bien, on s'en a calmé, tout va bien. Tandis qu'on va bolingo. Tant mon balino kende, ma femme est là. Vraiment, je suis en paix. Yo potika lobi, mon chéri est là. Oui, makambaza ateme. Tu te sens à l'aise, bandeko. Et li makamba ba gymnastique on lewe, bandeko ba bolingo. Toza na ba acte beles, to sali, nzamba boy, nzamba frappé biso. Yangwano yoki, Bible lobi, nous avons prêché contre Dieu. Bien aimé, quand tu as les péchés contre Dieu, qui peut te sauver? Qui peut te pardonner? Pas la litige dans Zambie. Yangwano lobi, gangaloba, j'ai péché contre l'Éternel. J'ai péché contre mon Dieu. Nous avons bénédiction pendant le yango on loupé yango bebo likola ko
kozanga mayele raisonnement bien aimé c'est la parole de Dieu qui donne alobi sagesse c'est utile à liloba na ye Saint-Esprit a kosungo soki liloba côté vandi okomoloba Saint-Esprit dis-moi Saint-Esprit ami fidèle qu'est-ce que je peux faire voilà cette parole voilà ce que moi j'ai compris mais toi tu dis quoi qu'est-ce que tu veux m'enseigner? Enseigne-moi un peu ça. Voilà ce que j'ai compris. Awana sosolite moni mwanzambe liloba tate lobelanga na telema wapi na fanda wapi na buja wapi. Mais yoti lelo kolela kaka nzambe o na na chance mokilite oya ya kima. Mobalo ya kima. Mwasi ya kima. Na vandi na mwasi bien kangi bisaka ya kepela pia ke franga na la malamu bien mais franga c'est accessoire ya qu'après hein. Laissez-moi vous dire c'est la vérité hein. L'argent vient après. Après tout, ce qui ont les lois à la heureux, ce n'est pas l'argent. Dans la scène de bâton sous frangue, il y a beaucoup de beaucoup, à belle il bon m'appelle à bon, c'est trouble, à claquer. Mais tant que un franc attaque comme une vie qui toque en paix. Mais frangue est bon pas avec ses yeux à qui. Est-ce que vous savez mon moto à Pambola mi bon père, les Pambola bon maé? Jamais. Voilà. Il y a l'avertissement de l'Éternel. Toyoka. Moi si nanzambe Marie de Jésus Pémissa Dorcas Victoire Orokamata Mokanda o mame ya malamu mingi nalinga ngo mingi Deutéronome chapitre 5 je la bisoka verset moko et na ba verset belé maman Deutéronome et ça na ba verset belé Deutéronome mais ngai joelanga kaka 33 zelanga 33 Marie de Jésus parce que tango yo exhorter biso maman lilobo yo tango ko exhorter ngana ko kamakambo yo ko lobana ngabi me makambo Marie de Jésus ko lobela biso mais ça na mokanda moko tikana bandoluka na lukiangba na zango maman ngai nzamba pamolo Dorcas Victoire Deutéronome chapitre 5 verset 33 na pesio maloba mo sinanzamba. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La manne cachée puissant. Alléluia. Otangi makomi ba nzambe na mokanda de Deutéronome chapitre 5 verset 33 olobi maman. Hein? Oui, 33 mamie. 33. Makomi olobi ko ba nzambe. Vous suivrez entièrement la voie que vous viviez et que vous soyez heureux. Alléluia. Olimbisi, la bandeli, ma première vie. Alléluia. Vous suivrez entièrement la voie que l'Éternel, votre Dieu, vous a prescrit, afin que vous viviez et que vous soyez heureux. Afin que vous prolongiez vos jours dans le pays dont vous aurez la possession. Amen, maman. Alléluia. Mon fils, luisons. Takaniso kililobo papa. Allez wani même. Allez kabo. Kongolu wani même. Okililobo. Marie de Jésus, bandela sur l'ilobana maman s'il vous plaît. Et touchez nga. Merci maman. Verset 33. Amen. Vous suivrez entièrement la voie que l'Éternel votre Dieu vous a prescrit. Alléluia. Afin que vous viviez et que vous soyez heureux. Vous soyez heureux. Amen. Afin que vous prolongiez vos jours dans le pays dont vous aurez la possession. Amen, maman. Ok. Tata Yokuna na yuke tata. Tango yokolongwa Kisaso kolongwa Cameroun. Je ne sais pas mon fils. Avant de quitter votre pays, je ne sais pas, peut-être au Cameroun, je ne sais pas, peut-être à Abidjan, je ne sais pas. Quelle est l'alliance que tu as faite à ton Dieu? L'alliance faite à ton Créateur, c'était quoi? Lelo yena yuke nzambe pianga franga tata maele suki franga papa na kosuka wat papa pianga mbongo na lingi mbongo papa pesa na mbongo papa na posa mbongo na posa mbongo papa pesa na mbongo papa bolimbi sanga bala na yuki mwa molungeo pesa na mbongo papa na besoin mbongo na besoin 1000 na besoin 3000 na besoin 4000 papa pesa na 10000 yo senga ki 3000 mais papa pesa est belé. Au Sénat qui peut-être 50 000, mais il y a payé sur 300.
Au Sénégal peut-être 3, ça peut sur 600. Au Sénégal peut-être 5000, après sur 2000. Zambé, au Sénégal qui alliance ni na papa na yo. Mais aujourd'hui, dis-moi, qu'est-ce que tu as fait avec cet argent? Et tu n'as que ça la nime. Mouton comme bénéfice sanctification. Tu avais la connaissance et la parole de Dieu. Mais le lot à mon bon de malade a coupé à moi les yeux. Tu pars. Est-ce que ça volonté en Zambé? Marie de Jésus, tu as la vie sur ma commune en Zambé. Tata lobini. Alobi ma lobo na koleo mwana nanga grâce kalanga. Ma lobo yo, eza po yo vivre longue vie. Eza po yo zala heureux. Aux heureuses et pas yo konyata matambe na yo mais yo yaki waki na alliance kitoko na Nzambe yo komi lelo ozui mwa pata yo ozui libala yo komi gang. Tu étais très bien avec ces mecs hein. Quand vous avez commencé avec ces mecs, tu étais gentil, chérie, écoute chérie, chérie papa, mais lelo papa était côté na mosapi pas lelo wano gagné au côté pas au komi lion. Et ça là-bas, la moussous, on a ce qui ayoki vatira maman ne côté le bien et dingba ye. Quand vous écoutez dingba batasane à ta bongote. Bien aimé. Yo zana mobali non azozonga nanda kutanga zika vola zozonga nanda kabia ya na kena moto na kena pasi. Wala libala. Bon tata wana pakati azwine mo moto mo pembeni ya pakati yoko mo pesa foto le bien tumbaye. Na bako lokanga bako lokona nani. Nazo lokayo na nani. Moto ya mesani na père koluka place à paix. Hein? Ah oui, tout sauf ça. Bien aimé. Tikala na bomengo na yo. Tikala na kimia no tikala na kitoko no lokwa yonde motalita ma kitoko motalo pende motabo. Yo moninga etula yo comme ça nga lokwa mwana no banga ngate mobali oyo. Na ke pa bakendo banga nye pa bakendo to sanga mwana moto akeyo. Akeyo. Akeiko? Bien aimé akeyi mo komi tata pasteur, papa pote mari de nous kotumisanga tata o yako pesa ondu osalanga délivrance. Bongo tata na pempela wana tango yoko lobele bongo mona pe beti sete abi mama mari de nous be tata wana ketika ya kende ndokinde ye wana tika ya kende yoko yawa mama ngana collection délivrance. Un pasteur 110 ans a sungayo abana bi pela wana sukana cho tika ekutuye mtamemelo libabe. Ah bon? Mobile abalu honoré yo ovandi na ye mais amemelo libabe mais tika mobile wana kende bongo le bongo mona libabe plus ndenge ko kitelo bien aimé c'est ça bongo mona mindele bango la bakomo ko tsaba pancarte balobi botika mibali bazwa ba deuxième na ba troisième basi totondi ebeleo mais laissez-moi vous dire ce n'est pas question de basi batondi ebele libala ezali kambo nzambe libala ezali o comprendre mokili o comprendre objectif ya libala ngana bisaka toujours ba mama tango kutana bango la lisanga na lobi mima mokolo ko ba objectif ya nzambe kotia mwasi pembeni ya mobali libala ne otiala ko kufa te ata biso bakalanga ne bako baba asuka bako le mobali esilio mais non même si système ezali nango ya ba bibaleo artificiel mais non. Mais laissez-moi vous dire, fétiche et contaka mingite. Et le que contaka mingi ko le ka fétiche, et ça rôle moi ça je jouais pas à mobile. Ok, bien aimé zali rôle qui c'est ça nango biloka kokosa. Ce sont des trucs mensongers. La Bible nous dit, ce sont des choses lokuta. Voilà pourquoi j'ai toujours témoigné les mensonges du diable. Et ça rôle à moto. Ce que comprendre moi si mon Christ obé, on mi benami moi si mouida, on comprendre l'objectif de l'Éternel, la femme, hein, aux côtés de son mari, c'est quoi? Une femme à côté de son mari. Pourquoi le Seigneur a dit il n'est pas bon? Bon, le langage en Zambé il n'est pas bon que l'homme soit seul. Alors, il peut bien bêtiser, alors, il est de semblable. Vous savez, vous avez aide. Ça n'a pas bilan. Pourquoi Pognoki? Vous avez qui aide. Mais oui, à Koko Koutanane, Lima, mais ce que vous avez aide. Il y a côté qui Lima, il y a quoi moi, je fais qui ça, hein? Ah bien maman pardon pour ma femme autocourant fini zelana à tous 6 mois si na emelo que ça qui pour moi ça va ko tanga vali na mama mi to ko solo la biso na sali da mena kataza noyer abandi ofinga mama mi ya ko lobate pour ceux qui ont lobé yondo ko samba kalanga vanda sui na vandi na nganye afingio asimi zele ko kine bon après
yo kofinga moto kofinga yo yebi ye pe oza kofinga na kati ya zando encore zando ndesika bando ki batondi petango yozo finga wana ba yankene wana nyozo to bazo mona bako yoka yoti ebongo po olia mayo sambwa eza pasi na nini yango na bande ko bako ningo bible lobi luka kimia na moto nyonso po soki ko luka kimia na bato bako luka mindondo e ko zongela bango moto makala moto okita bible lobi yango bien aimé to yoka conseil kitoko papa pesi biso yoka conseil kitoko biso ki okoto salika moyo nebite Marie de Jésus c'est ça qui mo kanda ngo mama si ça que maman qui peut bandela ngo sokodi bandela ngo mami c'est très bien que Dieu te bénisse maman. Merci maman. To bandeli mo kanda ngo bana nzambe Deutéronome chapitre 5 verset 33 makomi lobi boye la kombo na Yesu Masia vous suivrez entièrement la voie que l'Éternel votre Dieu vous a prescrite afin que vous viviez et que vous soyez heureux afin que vous prolongiez vos jours dans le pays dont vous aurez la possession. Amen, maman. Boki Kamboy. Bananangaye. Alobi ceux qui ont koto sangai. Alobi luisant ceux qui ont koto sangai papa. Otambola nangai. Okozala heureux. Alobi okolia mbuma wana yozo lona. Libéré d'apé mokile komona banana inya avec Jésus, ça c'est la bouche de l'Éternel qui a parlé. Ce n'est pas maman grâce. Proverbe 3. Donc as victoire au pemininge mama e kamata proverbe 3. Marie de Jésus mbela mai. Proverbe 3 chapitre verset 1 à 2. Bana nzambe papa zo beta c'était yoka préoccupation ya nzambe puisque to uta ki na repentance to uta ki benene tata lobi na biso la repentance sauve et restaure. Maintenant yoka préoccupation ya tata attendez yo stratégie nyonso comment ndenge ni koko vivre pose à la heureux na foyer na yo. Je viens de parler maman qui s'exalite qui simone les ali oyeba mobali no alinga nini c'est ça notre Dieu mobali aliboso yewana bien maintenant yo vendre ce petit mobali a mokila tinga yo bo vendre très bien heureuse bongo combien de femmes l'homme de Galilée le vrai mari le vrai bien-aimé oyazalaka 24 heures sur 24 abika et me voici obengela kitongoy obengela na 2h du matin, obengela 4h du matin, tata, ozawapi, et me voici. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Grâce. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Même son koto sa tata wana, olingo sa moi babi, tu es où? Où tu vas? Viens, grâce. Viens. Alors, nous disons, il y a que moi, ozawapi. Yo wapi na ko telema, vanda wa papa, la la boy, tambola beaucoup. Ozala heureux, nana ko telema sa la face na yo. Bazo taloka bazo mon même osaloka na moi 1000 bazo mon loko za ba milliard parce que tu es heureux, tu as la paix. Le monde vanité de vanité. Maman tangela biso proverbe 3 verset 1 à 2. Merci maman. Merci maman. Totangi proverbe 3 to bani na verset 1 attend au nom de Jésus. Alléluia. Mon fils, n'oublie pas mes enseignements. Alléluia. Et que ton cœur garde mes préceptes, car ils prolongeront les jours et les années de ta vie. Alors dis-moi nanangai, to samaloba malakonga koloba butuna moina katina radio bikamwa. Alors dis-moi nanangai, or argent toute la richesse m'appartient. Abi ceux qui ont koto samaloba malakonga na kolobelo butuna moi nananga, oyo to so tamboli nango yo. Mikolo na bomo ina yo ko umela ozala moto na mokili ndengo lobaka le Dieu d'Abraham et d'Isaac et de Jacob. Alors bien comment appelle mokolo na yo oko umela ovanda na kimi ovanda na sengo okotondi sa bana na nzambe ciel ezali royaume du ciel ezali mais royaume ya liboso obiso esengeli to sepela mokili mona biso to sa l'histoire ezali mokili oyo. Combien de fois le Seigneur t'a restauré, il t'a compensé. Le Seigneur t'a béni. Combien de fois le Seigneur t'a guéri? Pas maladie à grave, il y a somme, kufa de l'eau, kufa lobi, tata lobi, lève-toi. Alors, Lazare, lève-toi, sors du tombeau.
Donc, à Victoire, continue Mukanda, maman. Merci, maman. Car ils prolongeront les jours et les années de ta vie et ils augmenteront ta paix. Amen, maman. Donc, Kananga, pardonne, mais la moi, mais il n'a pas sur la moi. Minute, mi balé, maman, s'il te plaît. Oh, merci, maman. Jésus-Christ est Seigneur, balinga mikat nankolo. Totangi makomi na nzambe lolenge kola kolobela biso na poko lolo bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe alobi na biso te soki tokobomba malako na ye, soki tokogarde tokotambola nango bien-aimé, pe tokosalela ngo. Nzambe alobi takobakisa biso mikolo bien-aimé dans le Seigneur. Nani na se na moyo aza na makoki ya kobakisa meme mokolo mo na bomoi na ye soki nzambe abakisi yango. Yango wana liloba poko lelo kiti mpo na ngai na yo bien-aimé dans le Seigneur te totambola na nzambe oyo aza kopesa biso bapromese kitoko boye bien-aimé. Kozala na nzambe eza na kimia alobi ete akobakisa kimia kati na yo bien-aimé. Boni kati na biso toza na bagitation toza na peta koza tambola makambo ya mabe evandi kati na biso tokomi bakaina toza na kimia te me tata azobeta mbela na pokwa lelo soki ngano tokotosa malako na ye tokogarde yango akopesa biso bomoi molai mpe akobakisela biso kimia bien-aimé. Eza kaka na se na makolo na nzambe nde esika tokoki kozwela kimia. Eza kaka na se na makolo na nzambe bien-aimé nde kozwa bomoi molai. Eza kaka na se na makolo na nzambe nde tokoki kozwa nyonso to toza nango bosenga mpe meme kokitisa mikumba mpe mabe na biso to kosala butumu. Eza kaka na se na makolo na nzambe nde tokokitisa yango nde bilako tata kopesa biso na pokwa lelo esakomplir na bavi na biso. Eza na nzela mosusu te bien-aimé dans le Seigneur kaka na nzela na repentance bien-aimé nde soki osali repentance non sincère liboso na tata nde malako promese okolo apesi na proverbe oyo toyuti kotanga nde kokokisa na kati na biso. Toyoki lolenge nini tobebisi bomoi na biso todevie maloba na nzambe kati na biso bien-aimé toza kosala oyo mokili elingi oyo satana aza kotinda biso tosala ta lelo ndenge tokomi na pasi lolenge mwasi na nzambe awuti kotatolela biso na pokwa lelo kolobela biso bien-aimé eza pasi eza mawa bapratike toye kokuta na se na moi oyo eza mpona koelwanye biso mosika na nzambe mpona kobenda kanda na nzambe likolo na biso. Nana koye kolimbisa yo na makambo soki tata to akela likolo na se bien-aimé tozongela nzambe na bosolo tozonga na se na makolo na tata na bosolo feke bilaka na tata ekokisa na kati na biso tozala na esengo tozala na kimia talenge toza kopola libanda tolati bakomona biso me kati na biso kopola ekutami akoza mabe me nzambe na biso pokola aza na posa ete asauve biso mpo abikisa biso akokisa bilaka ne pokwa lelo kati na biso. Merci, merci, Nzambe, maman, la pression, que Dieu vous bénisse. Merci, Dorcas Victoire, Nzamba Pambola yo. Bana Nzambe, Nzambe, a Pambola bino, Nzambe, azala bino, et pakola mina tata, et sopana, et zanakati na bino, puisque azali Nzambe, autukala Nzambe. Toza kolela mingi bien-aimé. Tozo lela trop, Seigneur, Samboza wapi papa, papa zotika biso pourquoi papa, nana kokango la biso, tozo gêné, tozo bunda bitumba molimo butuna moy, Nzambe ozali wapi papa pourquoi otiki biso, Nzambe atiki yo ata soki bukete bien-aimé, Nzambe atiki yo te yondo tiki Nzambe, soki yo ponyo ki na maboko Nzambe, yo kei chez l'autre, siko Nzambe asala ni bandeko, pasipe mawa. Lelo to komo mituna bele Nzambe oza wapi Adonai oza wapi Elohim oza wapi Jésus Christ de Nazareth oza wapi bandeko babolingo yoka likambo na ngina episa yo lelo nasalaki association boyebi yango salisa association Elikia espoir de demain Bana Nzambe ngana kei dernièrement na Hollande pasteur azolanda nga azoyokanga papa Gédéon natei sango malamu ale komi ba question mwana mobile ngambe atie mabori kolabi mama ngande mutuna otunu mutali boso première question pasteur abi oh papa boni vi vitesse bo wana likamona mama kaskala ngobelo na bite oya za mama na ngana na likamona te pasteur malembe ba pesi mwana mwasi atuna mituna na tunite sili na eko bisa pasteur na bi pesa ye maloba
toza na démocratie. Papa lobi vous connaissez la vérité vous affranchira. Tango musu sana likamo oso ki atuni na yanoli e bande konayo bazana kati na salle pe bakobika peut-être baki na cause tuna motuna ngote. Alobi maman grâce nana za mwana no mama tamu so bosaninga puisque to le vimbinga na comme mobali mbinga boy mama la telemi pona retourner est-ce que yebi kenga na za mwana no ya Elikia na muto nazala ki président ya Elikia na boye na commune bona place boye mama nga muto za ko zonga le nyoso zo ko kene na sele na tatanga muto na ko lokola garde score na yo na kata association na yambi albina mone longi abi mama tanso na yebisa baninga na bango na memi bango na kata milulu tango na betela bango lisolo wana bandima kate tango na ko tanga kombo ya mama na ngabi yo mwana mama Virginie aya yambinga lisusu abi mama zata satika bisonga bi pe a son âme alors bi mama grâce na lia mingi na ba feti na yo na zwa pe misuni na memela mama na nga lia na memela tata na nga lia bandeko na situnga na kiso ki feti no na kokumba ta déchassé plein ya biloko na chakosi na nga bien mama tozwa ba franga mama na jeunesse Elikia na zwa ba mbongo na tanga ba classe mama tango na ko tango na lobela batabi ba mama na zo babotu na babiso batiaka tembe pour la première fois na kati Europe na tamboli na kei na kati ya conférence mwana ayebinga telemi pia ko bango na micro pasteur Gideon apena ni papa na biso Gideon azoyo kanga na mama na biso Espérance azoyo kanga te mama Espérance te moi c'est maman Espérance le nom m'échappe nande ko ba bolingo alors bi mama na lingina ye bangayo face à face no mama na tekamaki bambongo na to akozwa parce que ti lelo na zongi sate mama na ye aw na tangi ba classe ndengo so mama musala te eloko te jusqu'au le misère na misère mwanga na baki lokola mama zo ya mbalo yo na zala kata Hollande alingina mona tango sako ya Hollande na zana Allemagne na kina Allemagne ya fon kuna mama mela ndeko ya ba YouTube mais lelo na zana face à face mama grâce au lobby ninga bi bien sûr mon fils bimat okota la kata mabunwa okota la kata libunwa ya ngubu yebale yokota la kata libunwa ya ngando yokota la kata mais papa tala public manga na lobby ne leo yoko sanzabili awana nyoso lelo yoko bima na mabunwa bangubu ya babu et puis mon fils toko solo la mingi quand je suis rentré ici à Bruxelles il est venu me voir lelo yo bande konanga to kolo bana bilunga la kolo belo tete bokalita to line bino mo na radio poko kamo na Facebook bien aimé boko yo kamo no kombone André na ko benga e Andele jusque je te benga ka Andele azo yo kanga za mwana nga ine avec Jésus. Tu ne peux pas combattre l'ennemi. Alors dit maman dis-moi, elle dit bima na libuma ngubu, cela veut dire on en parlera à l'avenir. Bima na libuma ngando, bima ne balé, bima na mando tegele lo comme on a dit auto na yo délivrance ya vie na mobimba. Ay koko tana ba méthode en dehors Elikia na makambo ya ko akipe ko appliquer. Osola na makambo. Mais il y a des femmes, on va dire que ceux qui pas quoi na Elikia pour na quoi ko zo franga. Bakangi photo bibité pour afanda bien aimé. Au compte na banda kunini, au compte na association nini, balobi pesa identité au rempli formulaire pour kamati signature ta au tu pesa que au kozila. Et il y a no banda yo pesa identité que ta yo kenda nanda kwa nganga tuna kombo tata nani, kombo mama no nani, obotama na date ni o signer ba contrat combien? Bilubu na mafeti babenga yo balobi ngambe ya kolia. Ti lelo sinaloba kama na babana lelo basepa binga basi balelanga peza mais c'est grave. Linga moi ça lingo bolingana. Quitte à toi d'aimer une femme, ce n'est pas aux exposer balinga okaka lela yo wana sopane obi mama enga basi ne bakolia tala motuko basomelinga na kalanga mwana. Nzokande korobiare, je t'amène au cimetière. Kosekate papa. Eza blague te. Kosekate zali kamba yo kosekate. Tango ba bolingoli kamba likama ba koseka. O nzambe limbisa bato yo.
soko sekinza mbali mbisayo oyezali kamutango ko kango zole la bien-aimé tango zo kango zo tala bien-aimé papa zole lati hein toute la préoccupation à papa la biso la préoccupation de notre papa tous à la bien tout ko yo kango bandi ko babolingo tous à la malamu mais boyo kanengi na pesa bino témoignage mususu kaka na kati eliki hein ndenge kaka bayaka ona natali kaka mwana mwasi monga bi ya nyoso nazalaki na ngwe sinalenga kwa nyoso ezaki na ngwe sinalenga me boyo ka bande ko baboli ngai moko mbongo nanga moko tango la sepeli ye na bengi na bureau nanga toketo na tunyo zaka na compte atulinga bi oui mama makalanga na zaka na compte eza pona nini nangi na mbongo nanga mona compte ne ko umela na utesa ngo ka 3 et vous allez payer bien parce que ceux qui n'ont 30 000, tant qu'on a dit que on a 3 000. Et ça, encore moins pourcentage, nous, il y a 10%. Dorcas Victoire, Marie de Jésus, Bananga Bofungola Matoy, Chantal Mouchipoe, Astrid Mbiye, Monananga Lalio Zakuno Kolandanga Ye, Okolandanga Hortense Papa Claude. Bananga Bokolandanga Claudine, Okolandanga Pierrette, Okolandanga. Okolandanga Eleni mama Boboe Odette Bozo landanga Sylvie Sandra Bokolandanga balananga binokuna mboka swek Bokolandanga Marie de Nazareth Dédé Bozo landanga mama Sakombe Bozo landanga mama Nzamba Pambolo mama Congo Okolandanga mama Nebi Bozo landanga Banana Nzambe boyo kalikamboyo na tuni mwana mwasi bana basi bazaki 2 personnes na tuni na bime mama mbongo vendi 90 jours na telo 30 000 ngana kolongola mbongo na 27 000 yotika na 3 000 abi mama bongo mabese ezali pamboli mais na tuna mama na biso tanga kia tuna mama na bango il a demandé à son père papa na lobi mais ça c'est une bénédiction extraordinaire. Bien-aimé Yokanga Malam, c'est une bénédiction extraordinaire. Tikana lobango na lingala. Bandeko eba mama eba tata kuna na RDC de partout bato ndinga la lingala. Na ebisi mwana mabala baso ba kimi bale. Dabi wakala bakon. Wana bi bende na ngese sinalinga na nsoto. Les femmes qu'il faut à la place qu'il faut, ils ont de fortune brute. Bomoni likambo nzamba lobaki na nganga la boma yo tena bomi yo poani. Makambo yo salaki malembe wana kendo beta lisolo nango parce que lelo bande ko babolingo bato mokili bakokanisa toute bénédiction zali bénédiction. Qui te dit que bénédiction pour toi? Vous êtes sûr? Otuni nzamba ebiso zali bénédiction. Nzamba kolobana yo les dieux parlaient tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Bien aimé fungola mato ino malamu nzamba elelo po ebiso likambo oleli mingi omituni mingi. Bande ko babolingo nzambe alingi le la décharger makamona ko bano ce n'est pas ce que moi j'ai préparé hein. Dorcas Victoire azawa nazo kama bibi maman na vexé na makambo zolo ce n'était pas ça et ça makambo biso to préparer quitter parce que makambo ya nzambe zali ya nzambe makambo ya nzambe zali makambo ya nzambe makambo ya ngai zali makambo na ngai makanisi na ngai zali makanisi na nzambe te. C'est dans le livre de Ésaïe 55 à partir du verset 5. Alors, non pensé, ce n'est pas les pensées de l'Éternel. Bien-aimé, on s'appelle la bénédiction. Mais yo s'appelle qui la bénédiction hier, aujourd'hui. On s'appelle. Yo s'appelle ça qui batoa na lobby lelo. Bango pe s'appelle ici on attend aux ana passe. Mais ce qu'on s'appelle ça qui est Zambé. Mais les lieux pour te gagner c'est moi puisque il parle pour ton bien. Tout comment c'est dans Zamba lobby biso conseil à papa na 4 na proverbe 3. C'est clair. Alors, moi, la côté, ils sont zéla, le bico. Il y a solo kalanga mwana zaï, azane moi si, oui, oui. Nengozo monele wana, c'est oui. Mais, keba, puisque c'est un brigand. Bien aimé, les brigands existent jusqu'aujourd'hui. Bazali. Yano mona bazo lingate. Yoko tanabikama. Yoko nosani makele la maman na sa claka. Mais bien sûr, maman na claka, je vais entrer. Je vais aller là-bas, je vais entrer, je vais l'écouter. N'attendre, il y a kamata malamuna garder, la kamata mabena boire. Mais laissez-moi vous dire, batonyo so bako finganga. Babenga kala téléphone. Makalanga, malanga la finga. Nako limbata mokete mama. Mais limbisanga mama nanga ye, limbisanga mama nanga soka desa ki pona bola munanga moko. Mwana nanga so yo ka manu.